Bonjour, bonsoir, ça dépend et raison bino. Bon, on a studio RMV, studio le plus syrien à 4 en Afrique du Sud. Tu es toujours pour nous informer bino à propos de Makambuya Divi Visa Canada. Ils ont abattu mingi vraiment ba bengi na Johannesburg, Durban, Pretoria, Hampton, Newcastle. Pe ba te belé ba bengi vraiment. Tu es quoi expliquer bande qu'on a biso ba congolais parce que ça la mingi bazo comprendre te. Mingi bazo pesa ba fausse témoignage, mingi par-ci par-là bazo loba. Tozo loba très bien. Tozo loba te Divi Canada. Divi Canada n'existe pas. Tozo loba très très bien. Studio RMV, ezo beti sa Divi Visa Canada. Eza na kati ya Intraspress. Kati ya Intraspress, eza na ba branche ebele. Branche biso auto maîtrisé au petroquico aider bino bande kuna biso bo voyager yo bo mona na uta ki tina ba ambassade bo mona ba image wana na kati ya consulat ya Canada pour na kozo ba forme pe makamu nyonso to soki muto a gagner na Divi Visa Canada nini esengeli biso to sala yango wana o eza ba papier ya ba gagner na biso. Vraiment, ba gagner bazo bima tellement ébélé. Bazo bima tellement ébélé na jour. Toza wana na batu nyonso bo gagner Divi Visa Canada na studio RMV à partir ya mars. To bando sala ba démarche na bino pour to laksa bino nini esengeli ko sala. Yonde kozo tia tembe. Yonde kozo buya. Pende ko bazo koso même to zo pe soye mo déjà beti parce que nombre ya bato to beti si. Ils ont tellement ébélé. Yo va nanda kozo buya. Studio RMV, ils ont studio le plus sérieux. Studio RMV, baby, o etambolaka, ils ont traité ba dossier sans ezwa makambu ya mbongo na yo. Tozana pona ko aider bino, lobby ozwa visa na kimia. Soki olingi voyage na États-Unis, olingi voyage na Canada, contactez studio RMV, ils ont les seuls studios les plus sérieux na 4 na Afrique du Sud. Ba papier ba to ba gagner yango yo na Divi Visa Canada yango yo ba papier ba to belo ba gagner donc iboya e belo to za na 475 Albert Road ezana ba to belo ba gagner le misu ba zo linga ko to bimate to beti si ba responsable ya ndenge na ndenge to beti si ba professeur ya ba université to beti si ba pasteur to beti presque ba to belo yo zo boya. Ce qui est ligné pour mon information, quand vous comprenez, benga biso na numéro na 0 71 11 8 34 29. Merci beaucoup aux studio RMV de les plus sérieux na kat na Afrique d'ici mobimba to lobi pe sous annonce sous boye o nyo so za na problème à papier ngunda aslam stati ID ya ba réfugié na passeport ya ba réfugié ou ba bien na komba traveling document ya ka ko apply online na studio RMV to ko aider you comment okoki ko apply yango online boya ebele to za na 475 Albert Road na Salt River to ko aider bino comment okoki ko apply ba statut na bino ba ngunda ezo continuer toujours ko pesa ma ezo continuer toujours ko bima. Donc, to bengi bino na ba koignon sou bozali, boya na 475 Albert Road. Pour na moins information, bo kontakte biso na numéro na 061 11 8 34 29. Pour na mamba Canada, studio RMV eza le seul studio le plus sérieux na 4 na Afrique du Sud. Ba na Johannesburg, ba na Durban, ba na ya Pretoria, ba na Hampton, to koya pour to koye debino. To pesa bino programme parce que na Cape Town bato zala tellement ebele bo mona plein zo zala tout moment na kati na Cape Town mais to sale fort to ya to api ko yede bino nyoso to pour bozaba ndeko na biso na Afrique du Sud. Merci na ba bato nyoso bozo pesa confiance na bino na studio RMV pe merci na bato nyoso to bo support biso na bandela ba prière pe merci na bato nyoso bo bunde na bandela ba groupe na ba côté nyoso to nzambe o to sambelaka ayiba ko batela bino.
Merci. Boutique Malam, tout le monde à la prochaine occasion. Bye.